Babina sali po mulingani tanga masolo boucle. Tala lelo ebele ya batu bayaki penza koyoka papa na bango yaya na bango peleki na bango oyo babengi ye moko bienvenu Molongi Mpongo penza yede atie penza maponami awa na kati ya commune ya Ngiringiri na provincial. Yango bana ya Ngiringiri balobi ten biso nyonso kaka na sima ya papa penza bienvenu Molongi Mpongo biso nyonso awa tozali na sima na ye. Boye deja asololaka bien na biso bana ya Ngiringiri penza papa na biso yeyo toyebi ye penza azali mwana ya solo ya Ngiringiri. Na ebandeli nango balobaki boye na ko présenter ye moko papa na bango bienvenu Molongi Mpongo penza ye azali député provincial awa na kati ya commune ya Ngiringiri. Boyoka ndenge bapresentaki ye. Ye aza nani? Toyebi ye papa na biso, ndeko na biso, yaya na biso. Tozo présenter ye, tosenge liboso atelema tomona ye. Papa Molongi Mpongo, bienvenue à Télémi sous nos applaudissements. Molongi Mpongo, bienvenue. Azali moko ya batata ya balabala oyo luka ya commune Ngiringiri oyo nzambe asunga akoma mosele na ye pasteur monene na kati awa toyebi alobi yepe akoti masolo ya politique. Yamana alobi awa to présenter ye koloba honorable Molongi Mpongo bienvenue. Azali candidat ya maponami ozali kobanda sans eko ya kuna décembre na députation provinciale na commune ya Ngiringiri na district ya Funa. Bana Ngiringoto mbote na biso. Bana ya luka pe bisika na ndenge mbote na biso. Maloba kitoko oyo ye moko cordon penza abakisaki bino nyonso bana Ngiringiri kaka bo vote pe bopona ye moko papa na bino yaya na bino bienvenu Molongi Mpongo penza ye azali penza moto oyo ya droit ye azali penza moto oyo asungaka deja bana Ngiringiri alobi boye na micro ya Lingala News. C'est vrai, tout ça est la Kanzambe, lui qui est le maître suprême. Amen. Mais la télémi awa la casquette. La télémi awa la casquette, il y a en tant que coordinateur, il y a structure, il y a présidence. Naza awa, Naza pour représenter le Kontiamboka. C'est-à-dire pour faire partie de la communauté, donc comité national de suivi des actions du président de la République. Là où nous avons conseillé la biso à faire partie de la Katia Moussala Otozanango. Et Moussala Otozanango, plus on travaille pour défendre les démunis. Les démunis, c'est-à-dire les gens qui n'ont pas de possibilités, bateau, bazan en moyenneté, bateau, bazo saisir bilo konabango illégalement. Illégalement, c'est-à-dire quoi? Peut-être beaucoup dans la parcelle, il y a famille. Dans l'idée, on comprend très bien, parcelle, il y a famille. Dans la parcelle, il y a la norme normal comme il faut. Mais on m'a dit parce qu'il y a une influence à l'écolo. Il y a une parcelle, il y a une salinine. La somba, il y a non. Ceux qui ont un modèle et qui ont une famille, il y a un kolukabiso. Il y a un kolukabiso. En tant que structure, il y a présidence. Je pense que quand on est dans la type Polo Oyo, on a vu le candidat, notre candidat Molongi, et maintenant tout le monde a Mokonzi Yamboka. Donc c'est-à-dire, tout dans la structure, il y a Mokonzi Yamboka. On est là pour défendre les bateaux basés sans valeur,
omoni ke na kati ya famille na yo makambo ezebele bazoyiba bino bazozwa bino biloko illégalement bazosala bino n'importe comment. Non, na moment oyo toza nango toza lisu likolo ya nini ya lisu, c'est-à-dire pas de blague ya ke mutu moko boye aya no ngai non makambo ya ngai eza lisusu cette fois-ci tozotambola kati na nini. Et voilà pourquoi tu vas connaître c'est justice, droiture, vigilance. C'est-à-dire que nous allons pour défendre les Makanyos. Et voilà pourquoi la vision de notre candidat Molongi, Azamoto, donc je pense que tout se tenir compte. Total à la permet de gauche à droite, non, voter, non, il est capable. Voilà ça. Donc c'est-à-dire qu'il est capable de défendre Makamonos comme il faut. Donc c'est pourquoi à côté de la structure de la présidence, où Azana Kati, Azo, Salam Musala. Na tango mukie kaka ye moko papa na bango atelemi ngiringiri ningani penza balobi papa yeyo bienvenu Molongi Pongo biso kaka toko voter boyoka ye mbote na biso mbote lisusu bana ngiringoto oye bana funa oye vraiment nzambe alola azolokumo ndenge na bolingo na ye asangisi biso po tokutana lisusu mokolo lelo po soki tomonani boye ezali te po na makasi na biso moko me po nzambe da sepeli ke tosala nini tosangana e tosangani awa pamba te tosangani awa na tina po na makambo oyo etali mabongisi ya mboka na biso parce que soki tosangani eza parce que biso bana ya ngiringoto biso bana ya ngiringiri totelema totala commune na biso pe tosala oyo esengeli po na commune na biso ekende liboso boye te yango wana nzambe azwa lokumu tokoloba mingi te me musande esengeli sali po ezala bato epele bazoloba mingi me musala ezomonana te me biso tozala posa nde misala nde emonana misala nde eloba yango wana tokoloba mingi te e yango wana tosengi na biso bana ngiringiri esengeli topona moto toyebi malamu oyo toyebi bien esengeli azala pe mwana ya mapele na biso ya nini ya ngiringiri yango wana esengeli biso nyonso bana ngiringoto tosimbana main dans la main pour na commune na biso ekende liboso yango moni na base kuna na komi convention pour le développement de la commune de Ngiringiri ezana ba vision to ezana ba bongisi epele o esengeli to sala pour na commune na biso mais to ko sala ngo na ko sala ngo ngamoko te mais sengi to simbana biso na biso to tsana maboko pour na commune na biso etelema pour na commune na biso ezala pe commune oyo baza ko sepela ko lula yango parce que tu dis que commune na biso epimisa pe ba joueur ebele surtout na terrain ya bondo wana donc ezala makambo epele ya kosala mais ezo senga photo simba la main dans la main pour na commune oyo donc epele ya koloba ezali te na kosenga na biso bana ngiringoto bopesa ngai chance tokoma esika yango et nayebi ke eza pete te mais avec Dieu tout est possible tozosala yango biso moko te mais tozosala yango na nzambe eloko e ya mokie oyo nalingaki naloba mpona biso bana ngiringiri yango wana bamama bapapa pe bilenge mutu bobanaki kozela yeyo papa na bino bienvenu Molongi Pongo penza oyo azalaka na bino
botala ngamu mususu te po yende amesana bino peye asungaka bino ezalaka nde boye babina sali po mulingani tanga masolo